Matondo mingi bandeko balandi na bisika biso bozwami bayindo banso na bisika bozwami maveke ba misusu mwa kokoso ezali na nkota oyo tozali koloba kasi lokola ezali kota ya biso bayindo tokoloba po ete bandeko mosusu baomeka mwa moke kotalisa bandeko oyo baza na kokoso ya koyoka nkota oyo tozali kolobela. Matondo na tata mokonzi bikelamu biso tozongisi matondo na maweza nyangila nzambe bakoko na biso basambelaki Pungutulendo akongo vidi mukulu pe bongo totondi botondi na mobikisi na biso bayindo fumu kimbamu toye liboso na bino lisusu po ete tokomeka kosolola mpona kokolisa bayindo banso na ntina ete confiance ya bayindo elamuka kotala esika oyo tozali kokende na etumba oyo tozali na yango. Solo ndenge tolobaka na baemission ebele moyindo abunga moyindo abeba. Eloko ebungisa moyindo ndenge ayambaka loposo pembe na bomoi na ye na kati ya mabele na ye nde abimisi moyindo na mokili oyo tata mokili apesi ye amemi moyindo na mokili ya makanisi to bongo na mokili ya molimo. Nzoka nde toyaka na mokili ya mosuni mpona kokokisa maye ye tata mokili atindelaka biso awa na kati ya mokili ya mosuni. Na badomeni nyonso to misala nyonso toyelaka na kati ya mokili ya mosuni to esika nyonso yo osalaka mosala na yo mosala oyo osalaka yango tata mokili atindelaki yo. Kasi epai na biso bayindo ezalaka lisusu bongo te uta toyamba loposo pembe na mabele na biso. Biso badeorienta biso makasi na misala oyo tata mokili atindela biso na mokili ya mosuni. Lelo bayindo tokoma bareparateur, lelo bayindo tokoma na se mundele donc eloko nyonso oyo mundele akosala eloko nyonso oyo loposo mosusu akosala soki yo bandi kosala mosala ngo epai na yo ezaka mpona korepare. Lelo bake soki basaleli biso télévision yo kosala télévision te mais yo kosala kaka wana soki pièce oyo ebebi oke kosomba pièce mosusu mpona kotia. Soki ozali docteur yo kosala kisi te mais bakosalelo kisi soki moto yo remarke maladi wana okomeli ordonnance ye akeli kosomba kisi wana ameli. Soki mpe kisi wana esaliki ebikisi ndeko wana te nde yo docteur osuki okotinda ye bakeli kosambela ye. Nzoka esengi toka koyeba ete mokili ya mosuni oyo toye nyonso oyo tata mokili atieli biso zinga ezali mpona biso bato. Kasi esengi toka koyeba boye bokasi ya moto efandi na molimo. Soki molimo ya moto eza ya kolamuka nde ekopesa basolution nyonso epai ya moto pamba te na mosuni tozalaka limite kasi na molimo tozalaka na ilimite. Olobaki na molimo toza na suka te kasi na mosuni nde toza na suka. Nde ntango oyo moto akomaka na suka na ye nde molimo eyaka mpona kosunga ye. Molimo sikoyo wana ifo ezala na relation parfaite na bakoko na yo po ete esika ilimite ezali yango wana po ete yo deja oyaki awa na kati ya mokili ya mosuni. Nde yango lokola bakoko baza bata liboso oyo bavivaka to baliaka biloko oyo yo lelo ozali kolia nde esengeli na yo mpe osala makasi mpona bana kovivre mpo kolia ndenge oyo bakoko no baliaki na ntina ete ozala na boyokani sikoyo ya malonga na mokili ya molimo. Eza na bato mosusu babotamaka yango abotama ntango aza na kati ya libuma mama koko na bango akoya epai ya mama atalisi mama na ye te mwana oyo kobota eloko boye akolia te eloko boye akolia te eloko boye akosala te. Wana ezali ka individuel donc eza na bato baza na baka wana baliaka eloko boye te baliaka eloko boye te baliaka eloko boye te. Soki mibeko wana eyaki epai na yo eza po ete molimo na yo mpona ezala malamu ezala na koyoka na malonga na mokili ya mosuni mpe na mokili ya molimo nde bakotia mibeko kolandela ndenge oyo molimo no esika oyo utaki mpe kolandela mosala oyo kosala na eleko oyo yo osili koyela. Nde na yango esengeli bandeko balandi boyeba boye bomoi ya mutu eza na biteni na yango. Bomoi ya mutu ezali na kobotama, bomoi ya mutu ezali na kokola, bomoi ya mutu ezali na kosukisa. Bomoi ya mosuni oyo tolati
okobotama okokola okosuka kasi molimo nyonso oyo ezoya na kati ya mokili ya mosuni mpona kokokisa posa ya tata mokeli awa na kati ya mokili ya mosuni ezali na préparation oyo esalamaka na mokili ya molimo yambo molimo wana eya awa na kati ya mokili ya mosuni donc ningo bake molimo nyonso oyo tata mokili aponi mpo ya kobotama na mokili ya molimo bakotangisa molimo wana bakotalisa mosala oyo ya ye kosala eza lokola nde tomonaka bajoueur na kati ya terrain bazobeta bale entraîneur azali libanda aza mpe na bajoueur mosusu ya réserve entraîneur azotala ndenge match ezotambola soki amoniki na match oyo ndenge ezokendela ezosenga joueur oyo aza kofute to joueur oyo azwi kokoso to azwi choc ezosenga joueur mosusu aremplace akozala na consigne oyo akopesa na joueur oyo akokende koremplace kolandela défaut to bongo mikakatano oyo bazokutana nango na kati ya terrain ndenge moko mpe biso baye tozali awa na kati ya mokili ya mosuni na bakokoso oyo tokutanaka na yango tata mokeli oyo azali na mokili ya molimo oyo azomona nyonso ya mosuni mpe bongo ya molimo akoyeba ke bayindo na esika oyo bakomi mpona kokende kolamusa confiance to kosala likambo moko songolo esengeli molimo boye eya na kati ya mokili ya mosuni mpona esala mosala wana ya kolamusa confiance ya bayindo nde yango esali ke kobanda oyo baprofeti baya ti tokóma lelo na eleko oyo tozali kotanga biso banso po ete eleko ya kotanga tata mokeli nde atindaki milimo oyo ekoya kotangisa bayindo kolandela bilaka ya mfumoki mbango oyo alobaki ete eza na lombi moko esengelaka koya yango ete koya ya mokonzi ya nguya oyo ntango nyonso tolobaka watulendo donc ekoloba processus na biso na période oyo eza processus ya kotanga ya koyeba mokili malamu po ete eza na molimo moko oyo kwatulendo azoya oyo akozala na mibeko ya makasi oyo kosala ke ekomema ebele ya bato bazonga na linima ya tata mokili nde eza na biso bandeko balandi tozali na importance mingi ya koyeba mokili parce que lombi na biso tokokota na mibeko moko oyo kozala osali mpe erreur ozongi na mokili ya molimo osali mpe erreur babeti yo donc bakobeti kozonga na mokili ya molimo na ndenge ya kindoki te balobi no place boye babwakaka salite te yo bwaki baye kokanga yo oke kofuta mano oboyi mpe filme to oboyi batindi yo okosala bilanga donc tozokóma na eleko wana nde yango toye sikoyo mpona koprépare koya ya molimo wana mpona koprépare koya ya molimo wana yango omoni tozoya koteyaka bino ntango nyonso mpe kolakisaka bino ntango nyonso omoni tokoluka mwa moke kotalama ye oyo ezali koleka mingi na mboka na biso ya Congo ndenge oyo ezotambola mpe koteya bandeko mingi oyo baza mingi na molimo ya songisongi koluka kokabola boyebi tata mokeli ndenge akela biso bayindo eloko moko ata na kati na biso bayindo ezali bolingo bomoko pamba te nzota mosuni ekabwani na biteni nzota misuni eza na biteni ebele toza na motu toza na maboko toza na libumu toza na makolo kati tanke toza na kokabwana me toza ya kosangana oyo mutu azali kokanisa azopesa ordre na maboko mpe oyo maboko azali kosala ezosenga ezala makasi nde osengelia kolia na yango ekoleka na monoko mpe kokita na libumu mpe makolo ekotambola mpona kokóma esika oyo molimo azali na yango posa nde yango esali bomoko ya motu bomoko wana ekotaka mpe epai ya bato ebele lelo tozokamwa epai ya bandeko bayindo na eteni na biso mingi ya politike bokabwani ezokota makasi epourtant esengeli tozala na bomoko mpona na force ya bomoko wana yango ekosalaki ekwa kolibere to kobikisa biso na etumba oyo toza nango liboso ya banguna na biso oyo bazali minene tozwa nano lisolo ya ancien président na biso président Kabila tozwi su lisolo na nouveau président oyo toza na ye lelo président Tshilombo tokoya koremarke nini président oyo azobima na ebonga amoni soki nalobi nakende nazala ya kokabwana na oyo azokota na kati ya ebonga tokabwani na bango ekozala pasi mpo ete oyo aza na ebonga akokisa mpena makanisi na ye parce que soki kokabwani ekoti ye akomi koloba contraire oyo aza na kati ya ebonga ekobundisa sikoyo oyo aza na kati ya ebonga akokisa kolandela mpe ye moko ntango azalaki na pouvoir eza na bato mosusu baza koloba contraire na ye efrene biso mingi olie tokende liboso tozongi mingi nsima nde alukaki
basangana na oyo sikoyo azwi ebonga mpona batambusa mboka. Mais na grande surprise tokofanda boye baswadiza basali ya nzambe oyo na kotanga évêque mokuna akosala émission akoya koloba na kati ya émission te mboka ezotambola malamu te esengi totala nano contrat to bongo mibeko oyo entre président oyo awuti kobima na président oyo akoti na kati mibeko ni bapondaki parce que fo bakabona mboka ezotambola malamu te na kamwe nde esika tolobaka ntango nyonso ete bapaster wana baza na molimo kokabwana pamba te mutu baye oyo bango bazali kodefendre to molimo oyo ezali kodefendre nde yango mutu yaki kokabola biso na kati ya mabele na biso ya selika. Donc molimo oyo ya yesu yango ezolata ndenge mingi bapaster oyo na kati ya église na ye ateyaka bolingo ateyaka bomoko mais aokoka te bomoko wana eya na niveau ya mboka na niveau ya société na biso ezotambola. Donc na société aotambola aoteya bokabwani mpona ye azala na parti pris na ye azala na eteni na ye oyo ye akobanda kofe retrouver ezosalanga mpasi makasi soki nanu na kati ya église oyo ye azokamba azokoka naye kosilisa mpasi oyo ezali kosalama te na kati ya bandimi na ye mais azoluka koya kosilisa mpasi na bayindo na kokabwana bazobosanaki mboka oyo soli toza na barébellion eza suki ya kokabwana parce que mundele aye na défi moko diviser pour mieux régner. Donc esika nyonso bomoko ekozala ayebi ke soki koyokana ezali tata mokili aza place wana mais soki tokaboli bango nde biso nde tofandi place wana mais soi-disant paster asali bapropos na ye na niveau ya tv mpona koloba na bato ete il faut baéglise de réveil soi-disant baéglise de réveil parce que tobengaka eza baéglise de réveil te eza baéglise ya kolalisa baéglise de réveil na mwa oyo tokokota il faut batambola baluka kotia sikoyo désordre na kati ya mboka un paster mpe eza na bato oyo bato vango normal mpe baza kopuya oyo bazobosana te mboka na biso soki botali kobanda kaka oyo bokonzi ya présent ti lombo ekoti ti tokóma lelo tozoleka na bacatastrophe moko na deka kosakana te bacatastrophe naturel likolo bake mbula ebeti bato bakufi mabulu baaccident parce que ezalaka oyo moto akani te yango tobengaka catastrophe naturel accident bato bazokufa ebele olie ye en tant que soi-disant mosali ya nzambe baluka koluka solution ndenge nini biloko wana ezosalama mpona batika bokonzi oyo ya biso oyo président tilo baza komema ekende ntina elonga ye azolia biso kopelisa moto oyo epesaka kanda na natire mpona natire apa kobeta nayebi te aza paster nini autant que président kutu ya club moko boye ya foot ya bale oyo ekipe na ye kutu eyokende kopola ndengolo batie soki aza président ya club moko boye ya bale seke yesu kola salaka epa na ye équipe yango moye polisa te bana koganye parce que tosalaka exemple boyoka kaka mwa eloko équipe wana ya bale ezobeta match na équipe moko équipe oyo yango ebeta bakepa ya nganga batravaille kisi wana batravaille équipe wana nganga mami bokokanye équipe oyo ya paster bakepa ya paster asambela bike yesu fa aganisi équipe nango bake kuna bapoli siko yesu apoli liboso nanga soki kuna baekipe nde ekende kopola siko moto wana akomene nini na kati ya mboka akoya na nini na kati ya mboka na biso oyo tofandi na christianisme autant d'année te solution ya mboka oyo eza na baeglise te yango booremake ntango mokonzi ya mboka aluki kozongisa mboka na maboko ya yesu nde tovivre bacatastrophe wana bilakeli wana libabe wana tovivre bambula ebeti bato bazokufa lelo oyo eza na bato kutu bazosepela susu mbula sika mais mpona kokóma na mbula sika na pema bato bakufi ebele omoni ndengoloba nini molimo oyo tobelelaka yango moi naza kointerpele paster mokuna na église na yo sika yo ozali oza na basi oyo babotaka te oza na mibali basalaka te
ozala nyonso osala te parce que yo osala compagnie na yo moko boyo oyo esalaka ke oliaka ozalaka malamu nde okoma kokende kobeta bacope na yo libanda mpona koluka kotia desordre mpe ya mokonzi ya mboka esaseliki mokonzi ya mboka akanisela bino kopesa ndasa neti na baprofesi oyo eutaki kosalama balobi ete mokonzi ya mboka aza na deza kokufa boyeboyeboye nyonso oyo ezalaki krike ya babandi ya bapaster wana oyo chaque fois bazala koluka kozalaka pene ya mokonzi oyo bafandi na mokonzi bakonzi nyonso nalobaka bakonzi nyonso baleki na Congo bakambamaki na baeglise chrétienne. Donc soki lelo toza na pasi eza simplement mpona kocomprendre yango ke pasi oyo toza na yango mpo ete tobelelaka Yesu. Donc epa na biso eza na paster moko akoka koloba na biso bolamu. Donc oyo aoluka wana eza bolamu oyo ya ye moko aoluka mpona mboka te aoluka bamona ye bayeba ye bapesene mbongo parce que Yesu na nanduka kimia te na kata mabele na biso. Donc déorientation tozoloba yango wana. Donc tantôt ntango azoya na kata mokili alingaki azala mosali ya nzambe bakoko na biso malamu mpona koteya bayindo mundele sikoyo telema ayebi RDC eza na makambo ebele oyo tata mokili atie adéoriente sikoyo moto akomi koleka na TV azoloba mabe esika bato basangani yo atake mosala ya nzambe nini ya yo ekozala na kati na bandi ya yo ekozala ezaka koteya kokonseye mpo ete ezala bolamu ya bato mais soki yo paster yo mosali ya nzambe soi-disant nana oloba soi-disant parce bazala basali ya nzambe te baza basali ya mindele yango chaque fois bayaka na badiscours ya divide pour mieux régner. Donc akoyaka kokabola preuve ezali parce que mokonzi asali yango azoluka kokabwana oleka luka kosangisa tosupose bandima tosupose ke président oyo abimaki alobi bon nakozala na ngai nakomi opposant tosupose président abimaki abi akomi opposant ebi président oyo abimi aza na force makasi koleka oyo akoti oyo akoti fa luka nanga afanda mpona koma na force so oyo abimaki akosala nini ebi tote koleka na likambo moko tomonaka likambo moko eleka na Congo Brazza eteyaka biso te basala élection président Lisuba aleki président Sassou abimi ake kofanda na incompréhension oyo esalamaki entre Lisuba na Sassou nini elekaka kuna bato bakufa mais lelo oyo soki fumukimanga azoluka kimi ezala alobi ke tuli baprésident nyonso maye bafangana oyo asunga moninga basala kole bayokana comment expliquez-vous tozwa badiscours ya kokabwana elingo lobake bato bazopesa discours ya kokabwana nde bamwana nde banguna to basata ya bayindo yango religion africaine tolobi ete bino bapaster botika badiscours na bino parce que bosali badiscours ebele bolaka memi bandimi na bino parce que eza na baperiode mosusu ezaki ndenge suka mbula boye baeglise de réveil bakokota baretraite baprofesie ekobima kuna eza ane ya bénédiction elobama na Congo ane oyo eza ane ya mapamboli elobama na Congo ane oyo eza ane bato babalaka te bakobala elobama na Congo sikoto ya bato babalaka na kati ya baeglise yango ezali ye momu kuna alakaki peuple na ye bandimi na ye nini na ane oyo uti koleka alakaki bango nini sikoyo nini banani yango bakokisi omoni donc bilaka kutu oyo balakaka na mangomba esalamaka te parce que so babike Congo ane oyo ekozala prospère est-ce que prospère wana ezala mpona ye moto il faut bato nyonso bamona yango te batika bavantir wana badéorientation wana baza baréparateur tofandi na baréparateur mingi na Congo création esalami te boilanda sikoyo oyo baye koluka création esalama to babongisa mboka yango na koloba na ndeko na ngai paster papa na ngai mokuna kende kobongisa makambo ekipe no parce que ekipe no epolaka kende kobongisa tia nzambe sala baretraite ebele mpo ete ekipe na yo ebana kokani ezomona kopola ekipe na yo selingi olobaki Yesu epa na yo asalaka te parce soki asalaka ekipe wana enge ezala meilleure équipe ya Afrique parce que mais équipe wana moto aza président nango eza paster mpe paster babeni évêque loin de nzambe atinda ye nde Yesu atinda équipe ife ganyaka équipe ife ezalaka boye mais équipe wana ezopola na équipe oyo baprésident nango ye mosusu comité de recherche bakenda kosala ye mosusu kisi mpona babeta match wana baye bagandi équipe na yo
donc kisi eganye Yesu c'est que Yesu amazaka lembe omoni siko mutu ndenge wana akoteya Congo c'est que aza na posa Congo ebana kopola abana kokabola Congo c'est que aza na posa combien de fois bapasser ici balobaki même na kaba léopard passer pela leki na te avec léopard bazwako bazwaki ezaka question bayindo mémoire bayindo tellement olimbisa ngai bandeko nanga lobeloko tellement kolia ba vif et frais kolia biloko oyo ezali artificiel et bebisa mémoire ya bayindo bazonga susi mate mo bakanisa ni nango eleka na kata mboka na biso Congo na 94 94 crise makasi ekota na kata mboka ba pasteur basenga bandimi nyonso donc Congo mobima na 12h basambela mpona nzambe ayoka kimia pe passer etina na Congo ngai ntango wana tozana mokie na mona mituka etelemi na makanda bato bakiti ozali na kata moto okiti ofukami na prêtre mpona kosambela mpona Congo banano na kata ti lelo Congo ebomi siko comment expliquez-vous yo mwana osengaka eloko epai ya papa chaque jour osengaka eloko epai ya papa wana apesaka yo te epi moko mosusu te kofanda oyeba na papa oyo oza escroc na kosenga eso eloko epai na yo te mais totikala tobanaka kosenga ti lelo kaka solution mpe eyaka te apres bapaster wana bazaka bato oyo bakangakanga bana bato bandoki bana na bandoki oyo bakanga na ba 93 lelo bakoma baparent babota mpe ya bango bana balia mpe bana na bango te bapaster wana balakalaka léopard ezwa kupi ezo nango mpe kupi te siko bapaster balekaka kaka na batevi balobaka ke mboka oyo ezotambola te mpona coalition mpona boyeboye te botika président Tshilombo asala mosala parce que eloko oyo ekambaki ye basala coalition eloko etindaki ye basala coalition na ex-président eza nzambe eza tata mokili mpote mboko eza mboka ya Fumukimbangu yango moi botika bakende totali esika kokende pamba te ntango yo ozoluka kokabwana ozoyeba te nini ebombami na nsima kokabwana wana yango bozala mayele bayindo epai ya bapaster wana baswadiza basali ya nzambe bakardino wana baswadiza basali ya nzambe bato ya liboso oyo bazali badetecteur mpe babebisi ya bayindo nde bango wana concernant mobembo ya président Tshilombo na Kamba c'est normal parce que Kamba kuna biso nde toyebi Kamba eza Jérusalem eza mondele aza kuna oyo bafanda kuna eza bana biologique ya Fumukimbangu c'est normal ke kotala bana wana c'est normal so bosala polémique ke ndenge nalataki sapatu te ndenge nalataki sapatu ifale azala makolo ngulu c'est normal alata sapatu parce que eza mobembo physiquement akotala bana biologique ya Fumukimbangu bozala kimia akoya kotala siko famille spirituelle ya Fumukimbangu sika Fumukimbangu afandi kimia ya bayindo ezala tozotambola Kongo eza Kongo ya Fumukimbangu Fumukimbangu otikala jamais Yesu akamba po ete Yesu akambi Kongo 5 siècles pe Afrique kimia ezati tozokota so na période ya Fumukimbangu bozala kimia makambo malamu ezoya bibon soki elingi otoboka pasi yaka makasi nsima soki pasi yana eleki mingi nde bibo ekotoboka matondo mingi na bandeko bolandaki biso bokoba kaka kolanda biso esika oyo toka kopesa bino biyano ya baaktualité na aile spirituelle nini oyo tozobongisa yango toyebisi paster mukuna akeba na ye sino te akozwa fimbu ya Fumukimbangu sino te akozwa fimbu ya bakoko po ete bakoko baza kosilika mai oyo ekotelaka bato mokolo ezali kokotela ye nde akotala sikoyo so Yesu akoya kokotela ye parce que baoyo wana oyo bakufi lelo na bamai na mopepe na baaccident babelelaka kaka Yesu donc ye mpe ndenge aza wana lokola azaka na kati ya monde wana milimo ebelelaka ariske te ekoya kolia ye pamba po ete mboko eza mboko ya Fumukimbangu matondo mingi na bandeko bolandaki biso bokoba kaka kozala na biso na contact na esika oyo nde tokaka kopesa bino bainformation ya mokila molimo ya bayindo matondo